Ah, Kelia, nabandi kolandi oyo eza kolobama ke bakambi ya parti na bino oyo bauti kolonga maponami balingi basinye mikanda na bapaya mpo batekela bango bomengo ya mboka oyo na prima ngondo mpe batekela bango eteni ndambu ya mabele ya ekolo. Nyonso wana kaka mpo bango balingi ete bino bamilita na bango bokoka kofuta masuka sanza nyonso atako soki bozokende misala te. Kaka ndenge ezalaka na mboka ya mindele epai wapi bafutaka ntina bashomere. Eh, Solari, balingi bateka ekolo? Waya, waya ko, waya nayebisi yo. Ba militants neti ba biso oyo tokoki jamais kotika bozabolo bona boleka. Parti politiki moko te ekoki kokakola bomengo ya ekolo mobimba to mpe koteka mabele ya ekolo. Olandi? Kasi Solari, nani yango ayebisi yo likambo yango? Ah, nazwi yo eh? Nauti kofonde na ngai likambo yango ngai moko. Ozwi nga mpenza e Solari. E, atako ezalaki maseki, oyoki yango mpe ata nani to nani oyo akoluka apatapata na oyo etali ekolo, biso bamilitant ya parti politike tokotelemela ye mpe tokogangela ye. Parti politiki moko te ekoki kokakola bomengo ya ekolo mobimba to mpe koteka mabele ya ekolo. La patrie avant mon parti. Oyo ezali manaka ya Rodesik.